Ba bonjour, ba bonjour ba ndeko na ngai nyonso bolandaka chaîne na bino Mimi Selunga Television. Vraiment mwana bato ya Nzambe ayeli bino tongo tongo ba ndeko na ngai na ye tongo tongo oyo napesi bino nanu ba mbote ka ndenge na bandelaka. Vraiment ba ndeko na ngai na ye tosolola mokie, naza na nga vraiment na maloba mingi ya koloba te, kaka ezosala pasi. Ba comportement na biso etant que ba africain, ba femme congolais, ba femme africain, ba femme angolaise, vraiment ezosala pasi na société kotala bato ndenge bazo ko se comporter lokola ba nyama. Nalingi nalobela ndeko na biso Grace Mbisi. Vraiment ba video e circuler, biso nyonso totalaka ba réseaux sociaux, toza nango totalaka, tomonaka. Tozomona ba actualité, tozomona makambo ebele vraiment bandeko na ngai. Tokoki kozape misusu, misusu pe tokoki kozapaka te. Fo toyaka parce que ba biso toponi nzela oyo Nzambe atie biso ya koloba. Vraiment soki tolobi te eza pasi. Makambo mosusu soki tolobi te ekobonga pe te, fo bato baloba. Vraiment bandeko bomoni bino moko ndenge ndeko na biso Grace Mbizi asali ndeko na biso mwasi lokola ye oyo aza na nyonso oyo Grace Mbizi aza nango, mwasi wana pe aza nango pe na nzoto na ye. Mais tomoni Grace Mbizi ndenge a humilie moninga mpo nini aza, aza soki femme de chambre, basi oyo basalaka na hotel, mpo na nini ayebi koloba français te. Bandeko na ngai, eza mawa, eza pasi mpo na biso ba africain. Ntango nyonso ngai nalobelaka yango, meme nalobelaki mpe na likambo ya Karine Mokonzi, baza bandeko fo tosite bakombo na bango mpo trop c'est trop, bazolekisa mingi. Bokoloba mama Mimi Selunga koma okota makambo. Non, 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 baza bato, baza bandeko na biso. Ntango mabe ezali totelema, tolobaka, tokokota na ba bêtises na bango te. Mais ntango likambo ya ko conseiller ezali, fo koya. Ya des fois moto mosusu mpe akokutana na chaîne na nga, akoki mpe komemela bango mpe message mpe ke te, tala ndeko alobi boye. Eza te ke o soki moto alobi bakombo na bango nde akoti rando. Nga rando nakokotaka jamais, mais toza wana mpona kozongisaka bato mosusu na nzela. Ndeti eloko ndeko na biso Grace Mbizi asali eza mabe makasi, eza vraiment mabe bandeko na nga, eza mabe. Moninga ayebi français te, yo kanisi soki oye na France obe olobaka français obe owumeli na mboka oyo nde okomi français. Oza français te, oza français te bandeko na nga, oza français te. Mpo na nini ko humilier moninga? Ye moko kutu français ahumiliaka motu te. Biso tofandi na bamboka ya ba Deutschland, omona oyebi oloba Deutsch te, ozobabakana, ozokoka te, mais Deutsch jamais seka, jamais. Omona yo moko kutu oseki, obi eh, naokoka koloba tabi te, vaita loba loba, ozokende bien, a corriger yo kaka, ozomona ke sika oloba boye. Mais biso ba africain, oye awa na mboka lokola yo moto oya, si, oya kala, lokola yo moto oboti awa, lokola yo moto oza permis liboso ya moninga, lokola yo moto osala liboso ya moninga, lokola yo moto oza na bakombo nyonso ya lokumu oyo bato balingaka, oyo bamimonaka bango nde bango, okomi ko humilier moninga oyo aye lelo. Eza malamu te. Bato ya poto akala soi disant eza kitoko te. Yo mpe outaki kaka na Afrique, yo mpe outaki kaka na Afrique, Outaki kaka na Afrique, oyaki mpe awa, bayambaki yo mpe oyeba mpe koloba français te. Tozolanda ba émission na yo misusu, Ti lelo mpe français yango mpe so okebi te, eza nango mpe kaka bien te. Mais mpo na nini koke ko humilier moninga? Yo oyebi koloba français te, ofengi imbécile, imbécile, eza mabe. Toujours femme africain kaka na ngambo ya ba congolais, kaka na ngambo ya biso bakongo, eza kitoko te bandeko. Totika biloko oyo, totika biloko oyo. Nga vraiment naza vraiment na côté ya ba femme oyo bazotelema ndeti bamama Congo wana, ba femme oyo lokola banani, bala Marina, bazotelemela makambo yango ya ba pétition. Soki pétition eza bien, fo obanda kotelemela biloko. Tokozalaka te, tondimaka buzoba, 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 chaque fois buzoba, eza kitoko te, Eza bien te. Meme kutu bosambelaka te, mais faut ozala na discipline. Mutu aza mutu, faut pesa moninga, surtout boza mikolo, pesa moninga valeur wana kimokolo na ye. Koya komanquer moninga te, koya kosala moninga te ke mpo yo oleki ye soki na mituka. Non, mutuka esombaka mutu te, mutu nde asombaka mutuka, Mutuka esombaka mutu te, mutu nde asombaka mutuka. Mutuka mpe esalaka mutu te. Bomonaka te soki boza na babiloko ya grave oyo bozokumisa wana, eza nango mpe grave te, mpo moto akokufa, okotika yango. Okokufa, okotika babiloko wana nyonso. Tokuta yango, tokotika yango. Eza eloko nde bozobosana. Même olobi olalaka na mbetu soki ya kombi, olobi otambola na bamituka so akomi ndako no, eza so ndeni, un jour okotika yango. Bango mo bato bafabrika kutu babiloko wana, baokufa, baotika yango. Bongo boni biso tozosomba? Eza malamu te. Bandeko, botika bacomportement oyo, eza bien te, eza bien te vraiment. Sikoyo faut babanda kofunda bino, babanda kofunda bino, babanda olandela bino, mpo eza kitoko te. Bozobebisa vraiment image ya bafemme africain, bozobebisa image ya femme congolaise. Eza kitoko te. Femme congolaise azalaki moto ya lokumu, Kongo ezalaki mboka lokumu, mais lelo moto nyonso akofinga Kongo ndenge alingi, moto nyonso akocritiquer Kongo. Bakoma omona lokola ke Congolais obe Congolaise aza eloko pamba. Mpo nini? Comportement, comportement. Partout bozali ka problème, problème, problème. Kohumilier moto eza kitoko te. Kohumilier moninga na yo eza bien te. Aza mwasi lokola yo. Lelo soki yo ozwi grâce ya kosala na bachambre wana te, ye azoluka mombongo na ye. Respecte mosala moninga. Ebongo sikoyo soki bafundi yo na hotel wana, ofilmer, ofingi moto na bango, bakoki mpe koporter yo plainte. Eza mabe, Vraiment bavertige esala bato ebele na bamboka bapoto oyo. Soki oya liboso, eza mabe te. Oye liboso, lakisa mpe moninga aye sika, lakisa ye nzela. Komona ezoba te, Après lobi ka yo omona moninga wana eloko pamba. Aye lelo lelo, omona eloko pamba. Lobi lobi moninga oya na gazi ne moko bo aleki yo. Après ekomi nini? Yo kutu ekomi su jalousie. Mais toza ndeni? Biso bato toza ndenge nini? Motema mabe ekomoleka, eza kitoko te. Grâce Mbizi, eloko osali, basi ebele basepeli nango te. Eza bien te. Mama, esi okóma mama. Babese mosusu faut otala babese osala. Babese mosusu eza kitoko te. Kohumilier moninga mwasi bongo eza bien te. Eza mosala awa na Poto kutu biso mo tozomona. Même opangusaka, même osalaka soki mosala nini, mundele apesela yango mokanda. Omona vraiment soki osalelaki yango, osalelaki yango formation na yo. Même kopangusa oyo biso tomona na Afrike eza eloko pamba. Moto soki osala na ndako no, ozobenge boyi boyi. Non, na Afrike nde tomona yango kiboyi. Moto aosala na ndako na yo, tinda yo sala, bokomisi lokola eloko aosakanela lipapa. Mais awa na Poto te. Na Poto même oza babengaka baboyo, okepangusa bandako ya bato, oza na respect na yo. Mosusu mpe atangela yango, aza na mokanda na ye. Kokepangusa bahotel, bafete, banini, bahôpital, Mosusu aza na mokanda na ye, asaleli yango mpena formation. Yo ke emoni esko eza mosala zoba, oke emona oka ohumilie mosala na ye. Eza mabe makasi, bandeko na ngai. Donc biso toza wana, tokoloba soki mabe eza. Tobanga kotanga bakombo na bino te. Etake bana Nzambe, tokoloba mpo bosala mabe. Bible elobi soki moto aosala mabe, faut koloba. Esika mabe ezali, babenga yango mabe. Esika bolamu eza, babenga yango bolamu. Tokozalaka te esika mabe ezali, tokundaka, tosangaka, tolaisa yango nkombo ya bolamu. Wana eza hypocrisie, eza kitoko te. Baabonnés ya Mimi Selunga Télévision, vraiment bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner na chaîne na bino ya mwana bato ya Nzambe. Biso toyaka mpona mateya pe te, toyaka mpona baconseil, kozongisa moto na nzela. Toyaka kosala baanalyse na biso vraiment na ndenge ya bonzambe. Merci beaucoup ba les amis oyo bolandi nga. Bos'abonner, bocommenter. Ndeko na biso Grâce Mbizi, message soki ekomi oyo ekomi te, bachaîne ebele balobeli yo. Donc il faut arrêter, hein? Tika babiloko wana, eza mabe, esopi yo makasi, esali soni. Soki okanisi ye baobetela yo maboko, opublier yango, bato babeteli yo maboko te, bato basepeli na eloko osali te. Esali mabe makasi. Donc merci beaucoup, bandeko na ngai. Bisous, ciao.